na nzambe lelo mboke kei wapi mboke kei na kokufa misicien chrétien nyonso akomi pasteur pasteur nyonso pasteur pas comprendre omoni pasteur a comprendre nini côté ya na côté ya côté mususu moyeba bengisanga pe ezate yepa koti studio asali penze munai ndozo mona pasteur moyembi pasteur politicien wana pe na basanza ozomona ba musicien chrétien batala ki boye musicien chrétien soka bimisi balbum suka nango succès na ye esili batu pe bazobengisa ye lisusu te moazo liso occasion okende kobeta ezate baye kovanda wana ba musicien chrétien baye kovanda ba réfléchir babité ba pasteur soka sala église ezalaki moko église mère awa lobi ekomi seli ba seli le comme ebele ezaloka ba papa na biso ba mukuna akotikala kosila na mboka oyo te parce qu'il y a des succès ekotikala kosila ye te azana église na Kingabwa bakobenga ye tanke papa ya molimo mukolo aseka akende kotea na Kingabwa akende kotea place intel na Kingasani akende kotea na Bandal na ma campagne ozomuna ba stratégie landa bien maman obino biloko ebele boyebaka te attention yeba nasolandayo nasolandayo allez-y ndesiko ba musicien chrétien ba ekotala babité na makamwa nzambo ndenge tozokende ba bénéficiaire eza bapa ba pasteur po biso tozosila même Denis Ngonda regretaka lelo ngana yoka yango ngamoko témoin Denis Ngonda zo regreta bi tango ba succès na ngeza la ki soki na misale la église mais lelo naza bien makelasi yango ngai na koloba boye bana batanga te moboti nyonso tinda mwana na kelasi mais bazotanga bakende kaka ti suka nango bakotanga Mati Kasongo Mati Kasongo bon. Garçon, lève-toi vite. Abonne-toi chez Mati Kasongo TV. Parle-en à ta copine aussi. Vite chez Mati Kasongo TV. Chenia, Ngouya. Mati Kasongo TV. Exceptionnel, à l'homme qu'on appelle Mati Kasongo, Matkas, de longue date. Quand même, tu sais. Aïe. Très heureuse de se retrouver encore une fois. Un grand merci à tous les téléspectateurs qui nous suivent à partir de 3W là on voit Mati Kasongo TV à Yemoko Kaskas veut dire les codes. Et bana Kim, bana Poto, bana partout dans le monde à Tigo comme on sur Moni Karsueti, na Katia Weti TV à l'audio famille. Famille désormais. Dans le monde na Katia ya Mati Kasongo dans le la toujours masola bien, masola qui te c'est présenté maintenant na Katia Masika Songo premièrement quand on a bimi bonabité. Le pasteur Niki Yakanda, presque tout qui se passe dans la République démocratique du Congo. Étant qu'un pasteur, pour nous encore mais la biso parce que tout me concerne à moi analyse mon ya Congo qui sasa Congo la biso. Bonjour pasteur. Oui, bonjour maman. Boni. Tata Nicolas Zobatela. Ouais. Bamba te soki ya batela kité. Il m'a quitté mon anaté. Ngana lubaka eloko l'équipe ma ezati. Batuta kitolo pona kitoko na bango ya nzoto lelo baza na sama bele igota nzambe toyebie malamu ye pazalaki na mbongo lolenge bato ya mbongo batuta katolo pona mbongo kasi mbongo ebatelaka bango te lolenge mpe bao baza na mituka mapangu to mpe biloko nyonso ya se na moi ebatelaka bango te seke biso nyonso esengeli toyeba tozala reconnaissant na muto azobatela biso azopesa biso pe matango nyonso eza bobele nzambe tata apambola biso eza bobele nzambe pasteur na biso likea ya kanda eza bobele nzambe ene mopesi na nyonso mopesi pe maoyo ngai na bino tozo respirer lelo na pokwa pe na tongo na lelo voilà pasteur likea ya kanda tokomi presque na 3e trimestre ya année po ici là maloba nini to message nini oyo nzambe alobelo pour la République démocratique du Congo. Merci beaucoup.
ya kolobeza boye toko kozanga pe maloba te po toza bana mboka nalobaka boye trouble moko ekoti na minute oyo na mboka on a kopapolela ngo penza batu biebie surtout na église na kobeta bato lolengi wana na papolo na nyati yo na kwesi yo okota to hôpital boniko ekomi nini yango ebale kauki bambisi ya minene babimi vimbana so okovimbana pasuka so okopasuka yo okosala eloko te kelasi eza malamu message nini oui kasi message nini yango nazopesa ah mama so tunaki nga question te mais répondre kasi yango nazo répondre vas-y boniko komemanga na batension ya likolo te koninga te beba awa par rapport ya trimestre mokonzi ya mboka atie kelasi ya ofele voilà nde message yo nzambe apesi yo nzambe apesi ngai te mais nzambe esi ayebisaki nga ekozala bongo na trimestre ya suku po tokoma 2020 nzambe alobaki ya bien ebongisami liboso bozala presse te c'est-à-dire oyo ya motuya tozela ane ya sika ekota nde tokoyeba nini oyo ebongisami mpo na ane ya sika ngako nzambe te oyo ekozala liboso nakoyeba ngo ndenge nini osololaka na ye le père qui voit le père et voit le fils mama nasololaka na ye kosolola na ye elingi koloba te ke nabanda kosolola ne makambo nyonso te biso tosololaka ne na nzela losambo oyo tolobaka eza révélé epai na ye soki ya révélé te moto abimi akomi koloba akomi moyibi mais allez le episode qui est dans nos révélations mon côté ngana nous avons révélation c'est ça ma question c'était ça voilà au tapé Minkoloba Mukonzamboka félicitations à le président Fachi hein ici Kozali me respectera Mukonzamboka va ça qui respect ici Kazali mais yo lobi Mukonzamboka a pesi batu batanga mais batu batangi on dit bazo tanga pena malamu te parce que na bekol yango ya privé conventionné bana ba otanga te pour l'instant. Donc la grève ezali un peu partout na étendue sur la République démocratique du Congo précisément qui chasse la capitale na ba école conventionnée ezali bana bazotanga te grève sur grève ya ba professeur. Est-ce que Mukonzamboka a solola ki malamu te na ba oya ye ba bengi ba DGT bato ya batangisaka bato ba anciena? Merci beaucoup. Il y a liboso tozo féliciter. Tokozanga ko féliciter te pamba te. Mboka oyo. Tope ba mboka o monaka ya libanda. Soki ba illettré baza mukie po école primaire eza ofele. Ne yango esalaka ete ba illettré bazala mukie. Kasi nga nazo féliciter pamba te. Bache kelasi ya ofele. Félicitations oui, mais kelasi yango. Ngai na koloba boye. Bana bazotanga te. Bana batanga te moboti nyonso tina mwana na kelasi. Mais bazotanga te. Bakende kaka ti suka nango bakotanga. Oh. Ah oui. Bongo siko bakende te na ndenge ni. Bana bokende. Kelasi c'est très important. Le col ya reconnaître kelasi pamba ta ebiete. Via bana o baza lelo. Bangonde batu bakosima mboka lobi. Esengeli na bana wana batanga. Bazwa te na bango nyonso batanga. Bana bakende kelasi batanga. Batangisa te mais mutu nyonso tina mwana na kelasi. Est-ce que tu penses Penza que le président de la République a qui vraiment précautionné surtout c'est bien, félicitations au gouvernement. Oui, il faut te féliciter. Mon souci est est-ce que Banango vraiment, Baza vraiment, Kotanga la Lolengo et Sengeli parce que école les alliés il y a 40 peut-être 40 élèves. Mais tant que école c'est bien pour les chèques et pour tous les parents. Oh lelo, Baza qui a la possibilité autant que ça va na débat autant que ça va na ma. Mon souci est que pour la nini proportion na Mokonzambo kazoa quitter parce que on nous dit que ça na bana misusu, bazo mona même pas tableau bisi que ezali azomona ti. Mateya o nani enseignant azoteya azolakisa molakisi voilà lingala yango wana ezokomela mwana te na matoyi. Tu vois pas qu'il faut créer d'abord des écoles. Il faut ajouter outils à l'école. Oui, toko bâti ça. Que bana bazala vraiment na condition moko ya bien meilleur pe ba oui, toko baki ça eza mabete. Bana bakende kilasi
bana bazotanga tozozo ba mesure nyonso ngai pe naza na sima nazolandela nazokende kotala l'école moko na moko lolenge nini bana bazotangela tozobongisa nyonso mama tokende malembe okuma biso na presse pona nini oyo eza très important bana bakende classe batanga bayekola mpona avenir ya lobi bato bakosima mboka eza bana wana bana ata bakoti ebele na kelasi biso moko baye batanga ipe nazongeli mosala kotangisa bana ngai nasalaka nyonso naza paster naza pa enseignant koto nazotangisa kotono mpe nazoteya liloba nzambe lokola nayoki mpo ngai ntango klase ezalaki ya mbongo nabaki na kotangisa te tu fais partie na bato na biboyi ntango klase ezalaki ya mbongo nabaki te lokola bana bafuta mbongo nga na otangisa te namona ngo lokola ezaka ndenge mona eglise na ngai pamba te nga na kati ya eglise na tia boyi mutu nyonso na kati ya eglise oyo asalaka te atya mpe mabonza te na kati ya eglise na nga nasala bongo nateli mpe na ekoli ndenge nini bana bafuta mbongo nga na kotangisa te ntango namoni classe ebandi ofele nazongeli mosala na ngai ya kiancienité na bana kotangisa. Parlons toujours, restez toujours là. Puis lelo oyo bénéfique nini oyo mona parce que ou bien au conseiller ba parents nini oyo bazora vraiment classe ya bana basi le fit comme nous bazora penda kolinga penda ko considérer bana basi te pona kopesa bango courage à côté à soi disant que moi en sera comme il est peut-être na 19 ans 20 ans 18 ans arozwa mobali arobala na ye. Oui, biloko ya bongo eza mabe makasi na telemelaka dossier wana makasi mwana mwasi aza moto aza vraiment motuya na société lolenge moko pe mwana mobali aza pe motuya na société tomona bana basi ebele lelo na kati ya ba famille soko talo komona mwana oyo ya mwasi to yaya oyo ya mwasi yende moto azosunga famille makasi eloko nini bane kotinda ba parents na bilobela ke na kotangisa bana mibali na kotangisa ya basi te pona nini charge ye moka boti bana ebele akomi kokabola siko lelo ba check classe ya ofele yo koloba lisusu nini c'est que ya basi fo batanga ya mibali pe fo batanga moboti oboko yoka na moma otokomi azotangisa bana ya mibali oyo ya basi azotangisa te bobenga nga na telefone to na okoma na kopapola ko regretter ye papa ya ndenge nini to ye mama ndenge nini yo pe mama na papa bofandi pe bosololi pe bien ototangisa bana ya mibali oyo ya basi totangisa te mon frère. Allez maintenant au côté de l'église, tous on a moi mon église. Qu'est-ce que tu reproches aujourd'hui na ba musicien chrétien, musicien chrétien ou musicien chrétienne il y a lelo, c'est-à-dire de musicien à pasteur, de pasteur à politicien, politicien à couper couture à l'esthétique. Donc comme on dit qu'il n'y a pas de son métier, il n'y a que des sortes déjà. Comme on dit, tu vois que mon a la capacité peut-être il y a quoi embrasser 3-4 options ou bien 4 travails. Aussi le mien il est intelligent. Mais tu es un pasteur. Est-ce que les gens malades ou là musicien pasteur, pasteur politicien? Merci. Et l'autre sala musicien chrétien a comme un pasteur. Pasteur a comme un musicien chrétien. Pour esa business. Esa cop, esa ba stratégie à cop. Ozomona. Biloko wana eche trouble makasi na mboka. Na kamwa keloko makasi. Landa. Ba musicien chrétien batala ki boye. Musicien chrétien soka bimisi balbum suka nango succès na ye esili batu pe bazobengisa ye lisusu te mwazo liso occasion okende kobeta ezate baye kovanda wana ba musicien chrétien baye kovanda ba réfléchir ba bité ba pasteur soka sa l'église ezalaki moko église mère awa lobi ekomi seli ba seli le comme ebele ezaloka ba papa na biso ba mukuna akotikala kosila na mboka oyo te parce qu'il y a des succès ekotikala kosila ye te asa na église na Kingabwa bakobenga ye tanke papa ya molimo mukolo aseka akende koteya na Kingabwa akende koteya place interne na Kingasani akende koteya na Bandal na ma campagne ozomuna ba stratégie landa bien mama obino biloko ebele boyebaka te tosoyeba nasolonkayo nasolandayo allez-y
nde siko ba musicien chrétien ba kotala ba bité na makamwa nzambo ndenge tozo kende ba bénéficiaire eza ba pasteur po biso tozo sila même Denis Ngonda regrettaka lelo ngana yoka yango ngamoko témoin Denis Ngonda zo regretta bi tango ba succès na ngezalaki soki na misalela ke église mais lelo naza bien pona nini mutu aza na église ba na place ba obengisa ete nyonso mama na okosa yo te mukuna lelo akoko silika aza na ba église tina ba Afrique du Sud aza na ba église na ba Europe na ba États-Unis pasteur mukuna ana ba église lolenge moko na pasteur mutombo aza na ba église Congo mobimba aza na ba église tiliba na mboka ba musicien chrétien ba ko vanda ba sangani ba bité ko bimisa ba album lobi succès ko sila batu bakozali sur la place à kobengisa yo te o koma mitelengano si c'est comme ça biso pe ba musicien chrétien côté moko yembi côté musu o senini o teyi bino bana na nzambe lokwa bosala ka blemo ebo yeba ezate pasteur loba ba téléspectateur bazolanda yo yango wana ona ninga kina expliquer bana na nzambe lelo mboke ke wapi mboke ke ina kokufa musicien chrétien nyonso akomi pasteur pasteur nyonso pasteur pas comprendre comment ni pasteur a comprendre nini côté ya na côté ya côté mususu mo eba bengisa ngape ezate ye pa côté studio asali penze munai ndozo mona pasteur moyembi pasteur politicien wana pe na basanza ozomona esika nyonso mbongo ezali yango nde sika bato ebele bazoye kamera voilà totikala kaka na sujet wana nayina soulever eloko moko est-ce que lelo tomikabolaka bamusicien profane na bamusicien chrétien est-ce que esengeli mpenza ke tozalaka mpo biso nyonso tozalaka bana tata moko yango nde eloko ezokabola biso mais est-ce que eza malamu bamusicien profane na bamusicien chrétien kosangana ou bien kolia tout autour d'une table ou bien komibenganaka na bafete pona yo eza malamu avant naloba nani asali bongo yo mipesa na ba téléspectateur est-ce que eza malamu to eza malamu merci musicien chrétien na musicien mokili différence ezate bango nyonso ba vivre na mokili voilà baza na droit ya kokutana baza pe na droit ya kovanda mesa moko po nga na kati église na nga na yoka miziki nyonso oui nana ba exemple na ko pesa yo yoka te mama nana ba exemple bele na opesa yo est-ce que nde to fandi bona mboko yo koko comparer Moïse Mbiye na Redi Amis yo koko comparer Redi Amis na Moïse Mbiye je ne sais pas il y a une comparaison parce que pona nini landa place na comprendre que bango nyonso basaka eloko moko différence ezozalaka poto kotisi kombo ya Yesu na nzembo mais soto bito ke na composition on comprendre que Redi Amis aza likolo Moïse Mbiye aza na selanda nzembo ye oyo bolingo nanga se oyo ozomona okuti mwasa azomela masanga na ye okuti mwasa azosala buzo bolobi ye oyo bolingo nanga ye oyo sans tuna ba mikolo sans qu'on réfléchir lobi tango bokobala na po asa bolingo na yo bokoti na ndaku minute ya kotanga libala wana esali nini epanzani siko landa bailo kanto Redi Amis libala tuna sango mama tuna sango basopela yonde masolo bakulutu babala kala bayebi nde makambo bapara babota biso bango bayebi nde sekele likwelelo komo ozomona bailo kanto alobi ete ava yo bala kende kotuna bakulutu mais mwana na nzambe atuni bakulutu te aye kaka mbangu ye oyo moto nalingaki ye oyo tuna bakulutu oyo ke expérience nini eza pa bakulutu tuna bailo kanto Redi Amis bamba te soko kepa ya bailo kanto okoyoka te bazokosa bino makasi boyebi makambu te voilà tiens un peu du côté des pasteurs ngana kosoa mutu
Joyeux anniversaire, hein, parce que ça qui mois passé. Pasteur Moïse a ça qui anniversaire chez lui à la maison. Il y a bien ma béque, tout autour, il y a table. Mais comment la moto a ça dans mon centre? À Sangalakana, Batio, il y a le musicien, musicien Mokili, musicien Mokili et tout. Et voilà, à la fin, il y a une vidéo qui circule sur Internet. Moïse avec notre confrère, c'est qui encore, je vous le nom, Nani, Papimbo m'a dit, Nabalit, est-ce que, à qualité d'une pasteur, on a la tikali, et donc, vous savez, oui, à ça, le loco est ça très important. Félicitations à Papi Mboma. Mboma yaba papi, na félicité. Parce que, donc, on a Papi Mboma loko la païen, loko la moutou, yatina te. On a nini moutou, tout ce monde a loko la païen, à Bali, à se respecter, à commis engagé. N'est-ce Kofi Olomide à l'obiété. Désormais, n'a commis engagé, kebana l'État. Au ce monde, c'est-à-dire, c'est que les pétos salés la capenzembo, on a désormais. Parce que moi, si tu m'obali, on a commis engagé, à Zalakali sous-souté, Nabalo yengi ya pamba pamba. Ozomona esengeli musali na nzambe penga nazo kama makasi. Oza na église basi ya kitoko bazali ya pembe ya mwindu ya modeli nyonso bazali. Oza pe na mbongo. Oza pe na famille ya bien. Nyonso oza nango. Chaîne na télévision oza nango. Ba caméra ezali. Atoza na mbongo a salle de fête. Même na kati église mariage ko salama très kitoko. Siko nini zo sala ke sali na nzambe abalate. Wana na félicité Papi Mboma. Mboma nzamba pambola yo. Eloko wana Mboma lobi. Même pe na ngai a critiquer pe na ngai. Ya bali pe na bali. Ngai kutu réseau ezali ke mbongo te ezate. Mapango ezate. Mitu kesate, mbongo esate, pauvreté, latinga loko loko mususu, moyena bala esate. Voilà, chers téléspectateurs, comprenez, on est comprenez-nous, tous ces embouteillages, comprenez, comprenez-nous, on ne peut pas couper l'émission. Voilà, on est comportement de l'eau, il y a le système, il y a attaché les frères. Et le mot rapproché, le nom est commis par un signe entre le musicien et les conducteurs de voilà, exemple, on est pour les canards. Non, il était menacé, même la prison, il y a eu des réunions, aller chez les enfants, s'excuser et puis aujourd'hui, il y a eu encore Gloria Olandi et Ferregola. Toujours dans le même, je parle pour Olandi, il y a aussi pour la libérer, Kalamini. Insulté Ferregola, si la carte y a évidemment, voilà, c'est ça le comportement que y a là, vis-à-vis de la musicien. Et puis quand il est sorti, à Bali ça fallait pas que je dis en passant bonjour, à Bali ça Kofi Olomide, à Bali ça Weranson. Qu'est-ce qu'il fallait Weranson gagne dans cette situation qui gagne faire à Patrick Gloria Bango, c'est pas dans ma parole au Gloria Bango. Ils ont respecté la moussala parce que ils ont la dontologie mobimba. Il y a moussala pour le sala, pour divertir Batou, pour informer Batou. Et ça vraiment dans ma cambre journaliste. N'est-il l'autre comme journaliste a comme une partie pris. Azana ba leader na ye. Azana ba tunaye oya ye kamela. Ba o wana mususu journaliste azoleka azofinga.
ndoso mona bazobenga bango ba chronifuat eza kitoko te biloko nga nalobaka boye bamusicien rankine oyo ya bamusicien ekokende ti wapi faire rekola aza na raison jésus de niance le padre lolenge akangisaki gloria oza na tante oleka neti na miniti oyo justice atelemi l'état atelemi musicien bamoni ozofinga journaliste bakangi yo journaliste bamoni ozofinga musicien bakangi yo biloko abongo eza kitoko te sikoyo mosala oyo bino botangelaki feri aza moto akobwekela bafleur aza mwana na biso ya mboka ayembi banzembo ya kitoko na mboka toyoka journaliste moko azoleka na televizio azofinga ye biloko abongo eza kitoko te Gloire Yolande yo oza mwana mokie oza mwana oyo ye kaka lelo na ntango akala toyebaki yo ntango bakibwisa mpipe bimaka toyebaka bino boloba tokobanga te bango nyonso ekokonyata toyebaka baglobe olandi te koza bana oyo boye na mosala ya kijournalisme lelo bozala respect na bamusicien boyeba valeur ya bamusicien okokotelema to bandi komanke bamusicien kaka oyo yoka elengi ya kosala mosala na yo ozosala esengeli bamusicien basala soki bamusicien basala eske okoyoka elengi yango Normalement, c'est notre travail de dire et de parler. Merci beaucoup. Ya kolobesa boye. Na kokotanga pe ba komo na bango tout comme pe na kokotanga te. Mais oye c'est très important dans ces unions, nazoloba bien. Dans ces unions, kobomba likambute. Ancien danseuse oyebi obotana musicien moko songolo pakala soit mwana na yeke notikela ye. Ancien danseuse nyonso po ba danseuse akala pe bakoli nzoto elembi okomona abotana fere abotana wera abotana shibe abotana karmapan abotana Félix Wasekwa abomba secret koya kobima tango mobala kokufa to tango kozana problème minerva la mwana to tango mwana kobela to tango pasi moko koya soko yebi mwana ya musicien aza na maboko no kende kosongisela mutu na mutafana na mwana na ye na lingite bo bana ko trouver mutu na ngai boni boye ko bosoko tanga ulenge boye pona so pe mate mama okoyoka koto yo papa okoyoka koto yo papa ba musicien ba benge talela ngai asundola ngana mwana siko biloko bongo na pesi déjà annonce na pesi ça pona danseuse nyonso soko sana mwana moko ya musicien tango bana ko bine pa na ye o profitaka bobota na ye mwana ngonga yango yo soka sa mwana wera kende ko tika ye pa mampata songisa mwana na ye soka se eshibe pesa ye mwana na ye musicien nyonso aswa mwana na ye boni boyko soki pata mwasi na yo abali mobali mususu ata lekio na mbongo promesa te zwa bana na yo tata pambola biso
Voilà, ton premier presque sous j'ai entendu déjà c'est qu'on a mis presque à la fin de l'émission. Voilà, conseil moi mon pied plus pour ça va monter nous un petit conseil parce que les gens sont sous côté. J'attends Nobila après ici la musique est bête ça madame 23h au 4 tout le monde dort parce que nous sommes en droit les amis d'Akissa malamu ya bola. To asali babe parce que j'ai une personne déclarée mais ça là pas vivre la Tata Pambola Chantini ndakisa ya malamu esengeli tolanda na mboka yango wana ayebisi ngai lite ya kanda nga natie kaka mibeko yo siko banda kotambola na bakwe nyonso soko moni moto atie miziki bimisa bitumba ya somo naye kokuta yo papoli bato na ndenge desordre miziki wana ekata oyo akosokisa yo toye kobeta ye masasi biloko ya bongo eza kitoko te totosa oyo bakonza mboka balobi pamba te bango batamboli na libanda bamboka bavoisin bamoni bakalite bamboka na bango balingi mpe mboka na biso ekoma na kalite yo kotelema mpona kotelemela mboka na ndenge nini tika o papa alobi miziki na se makasi te soki bar nu ekokufa mpona miziki ekufa ememi mpe loyengi ya makasi ekomisi mpe mboka bavoyi banze bango mpe ya ntina te cuku lelo okomatanga banze mwasali te Bandé momoko vraiment aux mais ça t'a quitté côté des insanités sur insanité. Tolongola bilamba to pepa likolo li kosepeli moto. L'éducation des enfants aujourd'hui. Grâce à moi wana bateli bana il faut pas la batanga outi 12h ya pemi 16h 17h moi na zona voilà un mot par rapport à Boka par rapport à ma fidèle nayo par rapport à ton église voilà un mot. Église na Nzambe Tata Pambola bino tolingi bino mingi tokozanga te kote ya bino respecter onyonso bakonza mboka bazoloba tambola na kobanga Nzambe respecter musala na yo journaliste tikala journaliste musicien tikala musicien éviter kofingana pona mboka kende liboso Défis Masevo jeune millionnaire tour du monde appellation bien contrôlée na kati ya Londres Tata Pambola yo pona nyonso so sala plus 243 89 78 37 29 Bengana plus 243 89 78 37 29 Patrick de Panama Boyimo papa na China Moutouambongo Belé Tata Pambola. Voilà, chers téléspectateurs, on est arrivé presque à la fin de cette émission. Merci beaucoup à tout le monde qui était branché pour suivre cette émission avec le pasteur Lité Ayakanda. Voilà, nous sommes ensuite par Naï. Ce que moi je peux dire seulement un conseil par rapport à nos collègues, par rapport à ma chroniqueur, respectez le musicien, respectez-nous, entre nous tous c'est respecté, entre les musiciens tous c'est respecté, entre le monde tous c'est respecté et ça la vie sauf bien manqué si c'est pas important. Il y a les canaux télévision fingana et ça nango qui côté tout ça la rara musala ndenge et sengeli. Je vais donner un petit conseil na le dancier comme le pasteur a dit. Bon tu rappelles bomba bana na bino bokota ba musicien. Bon tu rappelles bomba bana na bino oyo bokota na ba homme oyo ya likolo donc ba autorité ya mboka. Bon bimisaka bana na bino na miso ba nyonso ba yeba te songolo pakala to journaliste pakala to danseuse pakala. Abotaka na kingani azalaka na kingani ekozala malamu mingi na mutu azwa par naye on donne que les conseils to sengi kimia lanzela Anya to sengi kimia lanzela ya Gloria Olange Ferregola to sengi kimia entre Matika Songo et Mike Lokamba bozwa kimia to sala nde musala ya onde botombola biso ko fingana eza na tina moko te po baleki bazo ya lobby bazana besoin d'éducation na biso. On se retrouve avec un nouveau numéro prochainement. Bye bye. Machi Kasongo Machi Kasongo. Bon. Eh garçon, lève-toi vite. Abonne-toi chez Matika Songo TV. Parle-en à ta copine aussi. Vite chez Matika Songo TV. Chaîne ya Nguya. Matika Songo TV. Exceptionnel, l'homme qu'on appelle Matika Songo Matkas de longue date. Quand même tu sais. Aïe. Mama,